n'hésitez pas à vous abonner sur notre chaîne YouTube Méthode TV. Et par là, vous aurez toutes les émissions de l'homme de Dieu, que ce soit Temps de Dieu, que ce soit Jésus revient bientôt. Donc, vous aurez tout. Abonnez-vous sur cette chaîne et vous serez bénis. Merci. Bien-aimés dans les seigneurs, Nzambe apambola yo mutu ozolanda na butu ya lelo na tongo okokota prière ya tolo na se elongo na pasteur Ilunga de Paul eza émission ya mabondeli. Je voulais prier avec toi. Je voulais te faire voir qu'il y a un Dieu qui écoute les prières. Je voulais te faire voir qu'il y a un Dieu qui exauce les prières. Je voulais te faire voir que Makabon, Oyo est ennemi, Oyo est Oumeli, Oyo est Simbakate, il y a un Dieu. Alléluia. Yangona zo tinda yo tokota ngana yo na tolo na se. Na lingina tinda yo ngana yo tokota na tolo na se. Na lingina ebite position dino kozwa. Na ebite nini position kozwa. Na lingina prière alelo. Ngana yo tokota na prière. Ngana yo to bonde la bien-aimé. Ola mukakaka boete sans prière bien-aimé. Ola la boete sans prière bien-aimé. Na lingita ngozo comprendre message ya poko alelo. Ngana yo tokota na mabondeli. Tolo na se. Eza prière oya ba prière ba problème ko umela tolo na se eza ba sujet oyo bondele loko moko zozwate tolo na se eza ba prière oyo zomona lokola Jacob na lingina ebisa mutu moko lokola Jacob aomona bazolanda ye place ya kotele maizate nazomona na mutu moko lokola Jérémie aosalela Nzambe pasi kaka na vina ye tolo na se yo na Nzambe na lingi prière alelo soki ozana coin fanda na coin na yo eza ba prière tokota kana mozindo eza ba prière ozomona bitumba na vina yo eza ba prière ozomona pasi ya vina yo eza ba prière ozomona situation za ko umela tango ozokota prière na pasteur Ilunga de Paul bien-aimé dans le Seigneur ozo comprendre tina nini ifonga na yo tokota na prière tolo na se eza ba prière oyo bien-aimé tango ozolanda ngo ozobisa Nzambe na zaka kanga moko na zana yo ozobisa Nzambe banguna na nga baza ebele obi na tolo na se ozoyebisa Nzambe bitumba oya nga Nzambe kota na bitumba na nga Nzambe kotika nga na situation ya boyete tolo na se eza émission oya ba prière à supplication prière oto beta kali solo na Nzambe prière oto webisa ka Nzambe Yahweh toye pa na yo na nzela mabondeli yo kota na kati na vie okota na situation okota na vie na nga tolo na se eza prière oyo nga na yo to kota na 30 minutes ya mabondeli ozoyebisa Nzambe à cause de cette prière namona pe bolamu na yo namona pe vie na ngai ko changer namona pe situation na ngai ko changer nazoyeba te tempête nini esilaka te bitumba nini esilaka te problème nini esilaka te depuis na bandi ko bondela eloko ezo changer te depuis na bandi ko kota mabondeli na otuna Nzambe pourquoi seulement moi pourquoi ma situation eza ko umela pourquoi pasi ya vie na nga pourquoi nga kaka ngande na lelaka nga kaka nde na lelaka nga kaka nde na zalaka na ba situation ya boye yango na ye na tolo na se namona pe vie na nga ko changer bien-aimé na lingi avant to kota na mozindo nous allons lire la parole de Dieu dans 1 Chronique chapitre 4 verset 10 na lingi to kota na prière yoka bien-aimé yo muto zola ndanga na nzela ya tolo na se yo muto zola ndanga na émission tolo na se émission ya miracle émission ya makambo ko simba émission ba réponse onza ba pesa kabiso tolo na se ezo changer situation ya vie na yo yoka prière o lingelo sala yoka na tolo na se o bana kokota na 4 prières. Alléluia. Il y a les 4 sujets de prière à Jabet. Ne ba 4 prières ongana yoto kokota na tolo na se. Ba 4 prières au Jabet à sala. Na ebito yo spoza na problème lokola Jabet. Jabet à sala qui prière parce qu'il a azala qui na douleur. Jabet à sala qui prière parce que kombo na ye pasi. Jabet à sala prière parce que de bo mwana na ye a souffrir azolela et loko ezo simbate malgré considération me vie na ye pasi. Malgré ma opesa valeur na libota me vie na ezo simbate. Na lingi yo penanga na tolo na se o comprendre nini faut sala na
nanzela mabondeli na kombo na Yesu to bondela na prière à Jabet to tirango dans 1 Chronique 4 le verset 9 jusqu'au verset 10. Je voulais lire ce passage et puis ngana yoto kota prière. Nous allons prier par le nom de Jésus. Verset 9, la Bible dit, Jabet était plus considéré que ses frères. Alléluia. Sa mère l'appela du nom de Jabet en disant, c'est parce que je l'ai enfanté avec la douleur. N'évitez peut-être le final pesa na pasi lokola Jabet. Muto ba botaye na pasi. Akola pe na pasi. Ao grandir pe na pasi. Muto mama moko so bisanga papa ngana kola na pasi na bali pe na pasi na obota pe bana na pasi na omona pe pasi apana nanga. Na évite peut-être situation na yo ozo bisanga mais jusqu'à quand ce combat doit terminer? Jusqu'à quand? Jusqu'à quand Nzambe ngana kolela kaka? Jusqu'à quand Nzambe na kozala ka muto akolela le Nzambe? Jusqu'à quand na kokuta na kana ba échec na omona vina nga mobimba kaka ba échec Nzambe na lingi na prière yo ko monanga. Bien aimé, oyebi na émission oyo, eyebi na prière oyo, eza prière oyo na okota nga na yo na nzela mabondeli na otindika yo malembe okota na mozindo. Na otindika yo malembe comprendre tina nini fo obonela. Oyebi ba prière oyo atolo na seza prière ko supplier Nzambe. Eza prière ko lela na makolo Nzambe ko bisa Nzambe papa jusqu'à quand? Jusqu'à quand je veux pleurer? Jusqu'à quand na komona pasi? Jusqu'à quand na kotika la kaka boye? Jusqu'à quand na kokoteka ba déception sur des déceptions? Jusqu'à quand na koza la sujet à moquerie na kati na vie ya libota Nzambe jusqu'à quand? Ngande na lukaka yo, ngande na bondela ka mingi, ngande na sala ka ebele Nzambe soko tali vi na ngai vi ya pasi, soko tali vi na ngai ezo simba te, soko tali vi na ngai na osala boye Nzambe pona lia eza pasi, pona lata eza pasi, pona tambola eza pasi, na otuna Nzambe na sali nini? Na sali bango nini? Na sali pe nini Nzambe pona lelaka. Na lingi o comprendre pe situation ya Jérémie azalaki lokola yo. Jérémie azalaki mosali ya Nzambe. Oyebi batolo na se eza pona basali ya Nzambe. Oyebi batolo na se eza bato balukaka Nzambe. Omona vi na yezo simba te. Omona situation na yezo kende libose. Ba prière na sala, ba dimi na opesa, ba offrande na zo pesa. Nzambe na osali la yo. Sikoyo nini? Tolo na se eza ba prière suka. Oyezo bisa Nzambe papa lelo na okota na prière ya tolo na se na elongo na mosali na yo. Na ngina mona pe yanga pe changer papa na lela pe mingi. Na posa pe kolela na ngai esila Nzambe. Na posa pe ma miso ekauka papa. Papa vi na ngai za pasi. Yo ka yo muto zola na ngana tolo na se. Oyebi émission oyo prière o tangu ngana ote yo banda prière. Tangu ngana o loba yo banda prière. Tangu na o libérer ma loba o yo banda déjà prière bisaka Nzambe papa na lembi. Papa na kolela lisusu te. Nzambe na tiki na nga kolela na yeka na bakolo na yo. Na tiki na nga kolela na yeka ko fukama na yeko kwaya na se ya mabele na lingina lala ta na se Nzambe prière nini nga na salite position nini nga na zwina nute Nzambe na lola na lingi omona nga yoka Jérémie pe akota na situation ya boye Jacob pe akota na situation ya boye kombo na ye changer mais Nzambe azo bisanga pona Jabet so sa prière na ye na lingi suko na tanga liloba o ya Jabet tangu na otanga ko comprendre les 4 sujets ya Jabet ya ngana yo tokota na nzela mabondeli. La Bible est en train de dire Jabet était plus considéré que ses frères. Sa mère l'appela du nom de Jabet en disant c'est parce que je l'ai enfanté dans la douleur. Pasi. Jérémie a comprendre te maloba wana. Jérémie a zoe Nzambe Seigneur. Soko na beaucoup ya Jérémie chapitre 15 le verset 18 au verset 21 on comprendre kolela Jérémie. Soko na Lamentation chapitre 5 le verset 1 jusqu'au verset 7 on comprendre kolela Jérémie. Jérémie est en train de dire pourquoi ma souffrance est-elle continuelle. Yoka prière au mutuna Nzambe azoloba pourquoi ma souffrance à moi est-elle continuelle. Ba mususu ba souffrir esilaka. Ba mususu ba bandaka un certain moment bandi ko sekanga na sekaka te. Ko sekanga ngai zakaka mukina sekaka na tamuke mebeli na lilaka na ngai kaka.
bato soki baomonanga na nzela so bataleta elongi na nga bazoloba mpona nini azala kaka boye nasekaka te naseka mpe kala vi na ngai ezala kaka pasi nzambe mokolo nini mpenga na koseka nzambe na ye na tolo na se lelo naye kofukama na bageno na nga naye kofukama na nzela priere bien aime balongaka te mwasi ya mabondeli bien aime balongaka te mobali ya bapriere bien aime soki oza na priere ata bitumba ye ndenge nini nzambe nanga kolongisa yo nalingi sikoyo okomprendre na tolo na se eza priere ya yo na bana te eza mutu na kwe na ye soki oza na kwe fanda na kwe soki oza na kiti fandaka na kiti soki olingi olala na babele lala na yo na mabele soki olingi tia tolo na yo na se tia tolo na se fukama banda koyebisa nzambe papa kota bitumba na nga kota situation na nga kota sante na nga nzambe nazobika te naaka na probleme moko nzambe bitumba na musala na okomprendre loko te nzambe tempete si etelemi nzambe ezosila te nzambe jusqu'à quand ma souffrance sera continuelle jusqu'à quand nzambe souffrance na nga ezokontinue nzambe bamosusu baokota priere lokola nga bazobika bamosusu baokota priere lokola nga baomona loboko na yo yanga esimbaka te yawe yango na ye na tolo na se papa na ye kobelela yesu na ye koyebisa nzambe papa telema papa kota bitumba na ngai papa kota situation na nga bien-aimé na tolo na se ozoyebisa nzambe éternel et Dieu ma plaie est si douloureuse naza na pasi na na kimia te nzambe na kimia te bamona kangaka mutu akolela na kimia te ezangisanga kimia mu nzambe na ye na makolo na yo nzambe na tolo na se na okokota na prière bien-aimé tango ozolanda nga banda prière tango ozolanda nga banda koyebisa nzambe telema tango ozolanda nga banda koyebisa nzambe kolala te nzambe kolala te na vie na nga kolala te na situation na nga na pasi na nga kolala te nzambe vie na nga eza pasi na otuna nzambe na nga za wapi bato mosusu baotuna wapi nzambe na yo wapi nzambe oyo lukaka wapi nzambe oyo lukaka butu na moyi baotuna wapi nzambe wana bien-aimé banda koyebisa nzambe na ye na makolo na yo na ye pa na yo mosantu lola etikala polele na tolo na se na mona loboko na yo na kombo na Yesu tango ozolanda yo ozobondela tango ozolanda yo ozobondela yoka le verset 10 la Bible dit j'avais à comprendre douleur na yo lokola yo pe ozo comprendre pasi na yo j'avais à comprendre problème ya zanango lokola yo pe comprendre na prière lelo j'avais à comprendre ma lié ya libota na ye lokola yo ozo comprendre lelo Jacob a comprendre oyo ozo tungisa ye lokola yo lelo o comprendre que ah oui faut na bondela bien-aimé situation oyo na yo il faut kota nango prière bien-aimé soki na lelo na gêner te ndango comme na niveau na te na ngina mema na dimension ko kota na ba prière ko gêner na ngina na tinda yo o kota na ba prière ba sacrifice ba prière ba ngomba ba prière ko luka nzambe ba prière ba retraite na tolo na se eza prière o ana comprendre soki natikali boye tala peni na pembeni na nga nayebi te soki yo mpe peni naza pembeni na yo nayebi te mpe soki peni na mpe asi atelemi na maloba mabe nayebi te soki peni nazoganga na kati na vi na yo nalingi na rassure yo nalingi nayebisa yo keno peni na ta soki aza wana kosala eloko te peni na ta soki aza wana akotelema na yo mosika te parce que y a un Dieu oyo aza pembeni na yo Jabez a compris que na situation oyo haleluya il faut nakotela ngo mabondele la Bible dit Jabez invoqua les dieux d'Israël en disant yoka bien-aimé quand on a prié l'invocation la Bible est en train de parler dans Jérémie 33:3 la Bible dit invoque-moi je te répondrai invoque-moi je te répondrai et je te ferai voir les choses cachées sont toujours cachées bien-aimé là quand tu veux arriver aux choses cachées quand tu as la situation à invocation quand tu as le niveau à invoquer Nzambe c'est là où tu vas entrer découvrir les choses cachées peut-être libala na yo eza caché peut-être élévation na yo eza caché peut-être santé na yo guérison na yo eza caché aussi longtemps que tu ne comprends pas que na tolo na seza prière auto creuser auto kota na mozindo auto kota na mabondeli auto ebisa nzambe na sali nyonso ezo simba te na koti na tolo na se na koti ba jeune prière ezo simba te na koti na supplication na komi kobelela Yesu ba tolo na seza ba prière Jacob azo ebisa nzambe je ne t'abandonne pas avant que tu m'aies béni banda ko ebisa nzambe na kotika yote ti opambolanga na kotika yote ti opambolanga
nanga na tolo na se ozobisa nzambe soki opambolinga te na kotika te na kotika priere yo te soki opambolinga te nzambe naza na priere na ba probleme na boyi kobetela mutu lisolo po akosekanga na boyi kobetela mutu lisolo po akoyebisanga maloba mosusu na ye kaka epa na yo nzambe telema na tolo na se o na posa omonanga bien-aimé yoka priere ya Jabet asali 4 prière ya liboso Bible ezoloba si tu me combles de bénédictions soki opambolinga peut-être les lots au bon de la meli pamboli zoyate Jabet ayebisi nzambe si tu me bénis si tu me bénis ebisa nzambe pambolanga na kotika la boyete na lembi via ko senga na lembi via ko late fo bala ba longola bilamba ba pesanga na lembi vi oya pasi papa na yebike lipambole zaka ka ipana yo la Bible dit l'or et l'argent t'appartient nzambe na lingi yo pambolanga bien aimé na tolo na se na ko solo na nzambe ebisa nzambe bénis moi Jacob a comprendre loko o Jacob a comprendre que na kombo ya pabe na problème ya mabe na kombo ya lokota babenganga Jacob na kosaki na salaki boye akomi ko ebisa nzambe si tu ne me bénis pas na situation ya passé na tolo na se eza prière oyo ozebisa nzambe papa tala ba problème nanga papa tala masumu nanga papa tala situation nanga papa soko tikanga na kokoya na tolo na se ne place to senga nzambe bolimbisi bien aimé ezata na koebisa nzambe limbisanga na nyonso na osala papa limbisanga na masumu ona zosala yoka oyebi na tolo na se kokota tolo na se soko oyebike osokola bazebi kokota tolo na se soko oyebike obimana mibali ya bato kokota tolo na se soko oyebike ozana problème moko songolo kokota tolo na se soko oyebike oyibaki mbongo na notubelite kokota tolo na se soko ozana mutu osongolaka na yete bien aimé avant kota na tolo na se rassure-toi soko ozosala bien na nzambe soko ozana relation ya nzambe baonyonso bakota tolo na se baleka na repentance yoka mutu ozolanda émission o tolo na se eza bato baosenga nzambe changer vie nanga Jacob azalaki mutu akosaki lipamboli mais mokolo wana nzambe azoyebisa ye quel est ton nom la Bible dit ceci Jacob a dit mon nom c'est Jacob il a reconnu na tolo na se ezata ya reconnaissance bien aimé na tolo na se eza prière ya reconnaissance si tu ne reconnais pas koko ta prière yote eza prière komona situation eza wapi nini na salizo na komi na situation ya boye nini ekombelanga pona komi boye peut-être eza loko moko sala kitilelo eloko nezo réclamer yo tilelo masumu wana ezo réclamer yo lelo zo mibenga mosali ya nzambe peut-être quelque part ozaka problème moko sala ki bien aimé na tolo na se eza prière ya reconnaissance on reconnaître ni na vie na yo commencer à te poser la question na sala nini commencer à te poser la question qu'est-ce que j'ai fait commencer à te poser la question pourquoi je souffre commencer à te poser la question na comment na niveau ndenge nini commencer à te poser la question na sala nini na mwana moko ya bimana papa na ye eloko oye bande ko réclamer ye azobosa na ke na tolo na se eza ba prière ozo reconnaître Jacob a reconnu situation na ye Jacob a reconnu pasi na ye Jacob a reconnu makamwa mabe oya salaki il a reconnu il dit Seigneur je m'appelle Jacob je ne sais pas ce que yozo mi benga nani je ne sais pas na tolo na se yozo mi benga nani na prière na yo na prière na lo banda ko ebisa nzambe je suis là Jésus na ye na prière oh première des choses na tolo na se la Bible dit Jabet a demandé la bénédiction si tu me bénis ebisa nzambe pambolanga papa ebisa nzambe pambolanga kotika nga boite na okoka lisusu te ebisa nzambe pambola nzambe pambola bien aimé oyebi lipamboli basenga ka yango epa nzambe lipamboli ba ebisa nzambe papa pambola kotika nga boite lipamboli ko benga nzambe ebisa nzambe na prière oyo papa pambola nga monanga salila nga na tolo na se eza ba prière to ebisa nzambe papa telema pona vie nanga telema pona situation nanga bien aimé banda ko bondela ozo bisa nzambe na za na prière alilo na
posa opambolanga, na posa opambolanga, na posa opambolanga. Tango ozo pondela, ozo recommander journée na maboko ya Nzambe, banda koebisa Nzambe na bonzeli yo journée, na tiki yo journée alelo, Nzambe nazo bima, Nzambe nazo kende koluka, Nzambe na lamuki, Nzambe lingi avana sala eloko, na kota na tolo na se, Nzambe yo monanga, na lingi na kuta na libaku ya malamu, na lingi na kuta na opportunité ya malamu, na kati na prière alelo, tolo na se ya lelo, na bien-aimé dans le Seigneur, na lingi tango ozo bondela, ozo ebisa Nzambe, bien-aimé la muka, bien-aimé bandako bondela, ozo kota prière, ozo kota mabondeli, bandako ebisa Nzambe, na prière à tolo na se, enseignement oyo, na lingi na kotisa na enseignement, pour qu'on comprenne le lokomoko, na enseignement na zo kotisa yo, et ça la kaka 30 minutes, mais na lingi na libérer pe 30 minutes mususu ya mabondeli, pour que ngana yo, to pour préparer journée oyo na makolo na Nzambe, bien-aimé bondela, bandako ebisa Nzambe, telema na vie nanga, na lingi na lamuka na yo, na tambola na yo, bien-aimé bazo tiele mitambo ebele na nzela, bazana ba projet mabe contre vie na yo, bazana ba projet mabe contre libota na yo, na lingi tango ozo kota prier, ozo ebisa Nzambe, na tongo ya lelo, Nzambe na mona bolamu na yo, renouvelle ta bonté dans ma vie, bien-aimé tango ozo bondela, ozo ebisa Nzambe, a renouveler bonté na ye, na vie ya libala na yo, na vie ya santé na yo, na vie ya nyonso na yo, soko ozaka bana loba pona bana nanga, soko osalaka loba pona musala, bien-aimé na tolo na se, eza ko présenter Nzambe situation à journée, et puis Nzambe papa je vais commencer avec toi, et puis Nzambe na lingina banda na yo, première prière, et puis Nzambe pambolanga la journée alelo, pambolanga Nzambe, nazotika yote, papa pambolanga, nakuta na libaku ya malamu, na mona opportunité ya malamu, bien-aimé ozo ebisa Nzambe, premier sujet de prière, si tu me bénis, quelqu'un me donne un amen. Mutumoko aloba amen. Mutumoko aloba amen. Mutumoko aloba amen. Alobi si tu me combles de bénédictions. Deuxième sujet de prière. Onga na yoto okota nango na prière. Et la chine terrible. Alobi et que tu étends de mes limites. Si tu étends de mes limites. Nini kanga yo bien-aimé. Nini kanga élévation na yo. Nini kanga libala na yo. Lelo zo vivre déception lelo. Déception lobby. Yo bandaka ka okoma na sukate ko bandande o bandaka ozo ma opportunité malamu me loko mokote ozaka ka mutu akolela o sepela kaka na tamuke meta ibelo lela kaka base batiele yo ba limite batiele yo cercle oko ka kolekate yo soko komi kaka na 99 fois banda lisusu na 0 lelo na tolo na se e bisa Nzambe ta me limite papa na zaka kaka na mutu moko ya basa ya ba 10 na kenda ka musika te so na komi na dimension songolo yanga esimba kate na tolo na se eza prière oya yo banda ko ebisa webi prière na tolo na se tango oza ko fukama tango lali na mabele obandi ko ebisa Nzambe éternel Dieu combat ceux qui me combattent wana on continue na prière à psaume 35 on continue na prière à psaume 35 1 jusqu'à 10 obandi ko ebisa Nzambe na okota bitumba oyo te papa baza ebele papa na bitumba o baza ebele papa na ko bunda te banda ko kota prière ebisa Nzambe papa lelo na ko bunda te na okota ba piège na bango te na ko bunda te papa baza ebele na lingi yo moko kota bitumba nanga okota situation nanga okota vie nanga okota yanga Nzambe bien-aimé banda ko zobondela obandi ko ebisa Jésus ebisa Nzambe papa kota situation nanga papa na okoka te na ko bunda te na bondi pe mingi Nzambe na koti bitumba ebele Nzambe na ye na situation yanga lelo na lingi papa yo kota bitumba nangai na tolo na se eza ba prière oyo Nzambe asalela yo ngolo au nom de Jésus de Nazareth, au nom de Jésus de Nazareth. Yokana psaume 35, Bible Zoloba, éternel, combat ceux qui me combattent, alléluia, combat ceux qui me combattent, saisis les petits et les gens et les grands boucliers. Alingi koloba nini, azobi sanzambe papa, bamususu baza bikolo, bamususu baza bana, bamususu baza bajeya, bamususu baza bana mike, Nzambe na okokate kobunda na bango, na koti na tolo na se, na posa Nzambe obundela
Ozolandanga bitumba oyo. Bien-aimé, commence à prier. Dis à Dieu, combat ceux qui me combattent. Entre dans mon combat, entre dans ma situation, entre dans mon combat. Bien-aimé, tout le monde sait un miracle na yo. Et ça va prier un miracle. Nzambe ayo kaka, Nzambe ayo kaka bien-aimé, Nzambe ayo kaka Jéhovah, ayo kaka. On Nzambe tozo benga butu moya ayo kaka. Banda ko ebisa Nzambe, papa baza ebele na kobunda te. Na lingi okota bitumba nanga, okota bitumba libala nanga, okota bitumba oyo Nzambe. Nzambe ba omwa kelanga bambasu ngana finya Nzambe na kufa. Nzambe posa na bango ba mona ngana zalate, na koti na tolo na se, na posa omona vinanga, omona pasi nanga, na kombo na Yesu a Nazareth. Yo kandenge David azoloba, brandis la lance et les javelots contre mes persécuteurs. Dis à mon âme, ton salut est à moi. Alléluia. Qu'il soit honteux et confus ceux qui en veulent à ma vie. Et bisanzabe papa na tolo na se bayoka soni tango yoko pambolanga bayoka soni, qu'il soit confus papa, bazala confondu dans la prière allélo, bazala frappé d'aveuglement papa, ba monanga ite na nzela nanga na koti na tolo na se na kunanga ba mona yangote, libota nanga ba mona yangote, santé nanga ba mona yangote, ministère nanga ba mona yangote, sambe blisinga bazo sanga na nzambe ba mona nga ite papa, soki bazo ki kombo nanga yezo moto place wana, soki bazo ki yanga yezo moto papa, na okota na tolo na se, prière allélo, échanger situation, échanger vie au nom puissant de Jésus. Azoba kisa alobi qu'il recule et rougisse ceux qui méditent mon malheur. Alléluia. Ezana batu mususwa ba otala yo balobi akufata ko kufa, ba otala yo balobi azalata te, ba otala yo balobi to moto linga to mona ekolela na ye. Ezana batu mususu tango yo zolela ba obeta maboko, tango zolela ba obeta mazolo ba asuki talandenga souffrir, talange bambengane na libala, talange zemi el sopani, talange akomi, talange santé na ye kauki. Bien-aimé dans le Seigneur, tolo na service ensemble, basa la confondu. Nzambe va reculer. Nzambe na vie nanga va reculer. Qu'il soit comme de la paille, papa. Qu'il soit comme de la paille. Et que l'ange de l'Éternel les chasse. Que les routes soient ténébreuses et glissantes. Alléluia. Et que l'ange de l'Éternel les poursuive. Car sans cause, verset 7. Et l'obi sans cause. Na sali bango elokote. Na sali pe elokote. Na bundi pete. Na fingi pete. Na sali pe elokote. Balingi na kufa. Balingi na zalate. Balingi na zalate. Yahweh na yena vie, na yena prière allélo, na ningi okota vie na ngai Nzambe, okota bitumba papa, car sans cause ils ont caché pour moi une fosse, balingi na koya na libulu, na prière allélo, bango moko bakokoya na libulu wana, bien-aimé, ebisa Nzambe bango moko bakokoya na libulu wana. Ésaïe 49 azolo maloba malam, il dit ceci, ils boiront leur propre sang. Ndako ebisa Nzambe bango moko bakomela makila na bango. Ils disent encore, ils mangeront leur propre chair. Loba ya ngai kozala bololo, loba ya bana na ngai kozala bololo. Bakomela makila bana na ngate, bakomela makila na ngate, bakomela makila libota na ngate, bakomela ya bango moko. Au nom de Jésus de Nazareth, eza prière na yo nanga, eza prière ngara yo to okota prière, eza prière basali ya Nzambe, eza la prière bato balukaka Nzambe. Bien-aimé, chaque matin, ezala bitumba moko to benga kayango, bitumba ba malesite. Amalesite abundaka na tongo, abandaka kobebisa nyonso na tongo, aopesa ba mauvaise nouvelle na tongo, aobandana yo na makambo ya mabe, aobloke yo na lipamboli, banda koyebisa Nzambe na nzela na nga lelo bakozala te, nga na telemi na tolo na se, na koti na priere Nzambe, na mona lipamboli, kokota na kati na vi na nga. Bien-aimé banda kobondela, bien-aimé banda kobondela, nozoyebisa Nzambe, ba limite nyonso, o batia na vi na nga, moto elanda, ba limite nyonso, o batia na nzela na nga, moto elanda, qu'il soit confus na nzela prière alelo, batile nga ba limite, ba singa nyonso, ba file nyonso, o bakanga vi na nga, soki yote, na tolo na se, eza ba prière o vi na yo, ezo changer situation. Wana eza deuxième sujet de prière. Est-ce que mutu moko azolanda émission o?
Est-ce qu'il y a quelqu'un qui est en train de suivre cette émission? Yoka, troisième sujet de prière de Jabez. La liboso, Jabez te dit, si tu me bénis. Yami Balé, il dit ceci, si tu me bénis. Yami Balé, il est en train de dire, la Bible dit, Jabez invoqua le Dieu d'Israël en disant, si tu me combles de bénédictions et que tu es temps de me limiter. Alléluia. Yami ça, tu dis, si ta main est avec moi. Et puis ça nous a beaucoup. Nana posa osimbanga. Nana posa osimba vinanga. Nzambe, la Bible est en train de dire, si Dieu est pour nous, qui sera contre nous? Si réellement qu'il y a un nanga munabiso nani akozala pembeni, akozala musika na yo. Bien aimé, banda ko bisa nzambe nzambe nazana posa na nakati na maboko na yo. C'est toi qui protège la maison. La Bible dit, si Dieu ne protège pas la maison, c'est lui qui protège, il protège en vain. C'est-à-dire que si tu es dans une maison, j'ai besoin de ta protection. Nana posta bananga protéger bango. Nana posta journal le na boy accident. Na journal le na boy ba mauvaise nouvelle. Na journal le na boy ba mort subite. Na journal le na boy ba incident. Na boy ya ngona nzela journal le. Nana posta lola etika la polele. Na tolo na se, il y a la gloire de Dieu qui arrive à faire des grandes choses. Na tolo na se, yamona zela prière alelo, banda ko ebisa nzambe, na tolo na se que la gloire de Dieu ekota na kati na vina yo, ekota na kati na santé na yo, ekota na kati na makambo na yo. Na tolo na se arrive à dire à l'Éternel, j'agis dans cette prière. Sala ya minene, ya makasi salema, na kati na vina yo. Na tolo na se que la gloire et la puissance ekota na vina yo. Il dit so ki loboko na yo, loboko na yo bien aimé. Banda kobela la Yesu ebisa nzambe papa na lali na mabele na osenga loboko na yo simba nga nzambe soko simbinga ite nzambe soko simbinga ite na kokoya soko simbinga ite na makasi te nzambe la musanga na na nzambe na na elokote na na posa kaka loboko na yo nzambe monanga nzambe simbanga nzambe nakutana nango na kombo na Yesu Kristo wa Nazareth. Yo ya suka quatrième prière de Jabez. J'aime beaucoup la prière de Jabez. Il dit, et si tu fais que loin de moi les malheurs, loin de moi les malheurs, j'échappe à la douleur. Si tu fais de moi, loin de moi les malheurs, passe. Oui, mais prière oyo. Et ça prière aux Nzambe passe. J'ai mal. Si vous avez les cambo ils ont tout dit ça kayo. Si vous avez un problème moko eleli ça kayo. Si vous avez les cambo moko izangi ça kayo kimia. Quand la prière elongo nanga. Quand la prière a tombé Nzambe loin de moi les malheurs. Musika nanga passe. Loin de moi situation ya passe. Loin de moi collé là oh nazolé la lelo. Nzambe kolela na ngai sila. Nzambe na koti na prière tolo na se pona kata kolela. Nzambe na koti na prière tolo na se po situation na ngai ekoya. Nzambe na koti na prière tolo na se po makambo mabe ekomela ngai te. Nzambe na koti na prière oyo, nzambe makambo mabe ekoya. Yango na koti na prière lelo na badiko bondela na zombi sanzambe na tongo ya lelo na butu ya lelo nzambe monanga nzambe simbanga bien-aimé bandako bondela longo nanga bandako Nzambe jusqu'à quand papa telema soni la tinzoto nazaka mutu a soni nazana makasite nzambe pale de langa nzambe monanga bien-aimé bandako bondela kota na prière bandako bisanzambe na lelipe mingi na lingi kolela nanga échanger papa na changer pe sujet de prière na changer pe sujet de prière te depuis na banda na sujet o nzambe ane passé kaka yango ane oyo kaka yango nzambe na committee na juillet août yango yo septembre yangoyo na otuna nzambe papa oza wapi bien aimé bandako ebisa nzambe oza wapi papa telema ebisa nzambe atelema na vie na yo ebisa nzambe kolala tetala mopepe oyo nzambe la tempête la nzambe papa n'est-ce pas c'est toi qui a dit allons de l'autre bord n'est-ce pas c'est toi qui a dit allons de l'autre côté nzambe nga na tosa kikaka kotosa papa na tosa kikaka maloba na yo tala souffrance na komi nango tala souffrance na zolekela yango nzambe papa na lingi otelema papa libota bali
balingi ngai te papa na quartier baolinga ngai te papa bavoisin baolinga ngai te papa bana posa bamona kolela na ngai nzambe soki na olela nzambe bango baobeta maboko papa telema na vie na ngai kotika situation oyo te papa situation na ngai eza ya pasi j'ai la douleur j'ai mal au cœur papa naza na kimia te papa lelo na obela maladie moko nzambe ba problème na obela ba tension lelo na obela ba estomac lelo papa po pasi leki soki otelemi te papa na musala bazobenga nanga papa na ndako oyo kimia eza te papa nga na mobali na nga na mwasi na nga tozaka na kimia te yango na totie tolo na se o nzambe nalingi omona papa osimba vie na nga omona situation oyo ozolelisa nga yango nazofukama na ye na bakolo na yo na ye koluka elongi na yo na ye koyebisa nzambe na lola tu es le seul Dieu capable de changer ma situation tu es le seul Dieu capable de changer alléluia au nom puissant de Jésus ozobisa nzambe papa na boyi nyonso ya mabe na vie na nga na boyi bandoto ya mabe na boyi mipepe ya mabe na boyi nyonso na sante na nga na boyi nyonso na bana na nga nzambe nazokota na tolo na se na mona vie na nga ko changer na mona makambo ya mabe koya na nzela prière ya lelo bien aimé bondela kota na prière na kombo na Yesu. Je vais terminer maintenant de prier pour toi nebi kozana na pasi nebi ta ozokota prière à tolo na se za na likambo moko ezosila te. Je vais prier pour toi nalingi osimbaka na motema na yo soko ozana kondima na nzela prière likambo moko oyo eza ya koumbela nzambe alongola pasi ya vie na yo nebi te obondela pe mingi eloko ezosimba te nalingi osimbaka na motema na yo nalingi na pondela na ntina na yo nzambe apesa yo kimia na nzela prière oyo. Je déclare comme prophète, je déclare comme sacrificateur kaka ndenge osimbi boku na yo na motema na libérer onction na kati na vie na yo au nom puissant de Jésus. Il y a un problème ya kala lelo ezwa solution te. Il y a un problème ezangisaka yo pungi, il y a un problème ezangisaka yo kimia, il y a un sujet de prière ti lelo obonaka pona yango na déclarer comme prophète au nom puissant de Jésus. Likambo wana ekoya ezwa solution lelo yamba solution na kombo na Yesu nazo libérer gloire ya nzambe ekoma kokota na vie na yo ekota na vie na yo au nom puissant de Jésus. À partir de cette prière, que mon Dieu te donne la paix, qu'il te donne la paix au telema na kombo na Yesu na obonde la pona yo ozo simba maboko na yo na o libérer ma pamboli. À partir de cette prière mokolo ya lelo ekozala ya opportunité ya ba appel ya malade ya ba bonne nouvelle. Je te bénis maboko na yo ata esimakate reçois la gloire ata esimakate reçois la bénédiction na prière ya lelo nzambe nanga apambola yo afongole yo banzela mokolo mwa lelo ezala ya lipamboli mokolo mwa lelo ezala ba opportunité na tolo na se yamba mapamboli nazo pambola yo nyoso kosimba lelo ekopambwama nyoso kobanda lelo okekonde liboso nyoso kobanda lelo na opambola yo losalaka commerce na tolo na se na opambola commerce na yo marchandise na yo epambwama lelo na boyi miyibi na boyi escroquerie na boyi baperte na tumi yango na kombo na Yesu na tolo na se nzambe na lola amona yo au nom puissant de Jésus. Je libère quelque chose dans ta vie à cause de cette prière. Lola etika la polele ya minene salema ya makasi memoniza à cause du nom de Jésus. Na libérer gloire, na libérer puissance, na libérer grandeur au nom puissant de Jésus. Que mon Dieu à moi a salé la yongolo na ngina pambo la journée na yo que mon Dieu te bénisse Seigneur soko kende place soko kende nzambe apambo la yo kotika na ndako nzambe amona yo kusala bakose nzambe amona yo kende na musala nzambe abate la yo. Que mon Dieu te bénisse na kombo na Yesu Kristo to bondeli bongo petolobi amen. N'hésitez pas
à vous abonner sur notre chaîne YouTube Méthode TV. Et par là, vous aurez toutes les émissions de l'homme de Dieu, que ce soit Temps de Dieu, que ce soit Jésus revient bientôt. Donc, vous aurez tout. Abonnez-vous sur cette chaîne et vous serez bénis. Merci.